Bonsoir na batu nyonso balandaka Kelly Joyce TV en tout cas vraiment to pamboli nzambe poza malamu merci na bino batu o déjà bo s'abonner na chaîne ya Kelly Joyce TV nzambe apambola bino batu o bozo tchela biso ba commentaire bozo aimer ba vidéo bozo partager ba vidéo na biso na ba réseaux sociaux na bino nzambe vraiment azong c'est la bino ya ebele bino pe batu o na bo s'abonner na Kelly Joyce TV te vraiment bon s'abonner na Kelly Joyce TV na Kelly Joyce TV to lambaka na Kelly Joyce TV to beta masolo ya batu na Kelly Joyce TV vraiment to le bela ka nyonso pe le ka na communauté na biso vraiment nzamba pambola bino boya ka te otali vidéo ke ya ka tala vidéo s'abonner aimer partager vraiment et ko sala biso kitoko makasi vraiment merci na James Mark motema ya Kelly Joyce balobi mobali ya pembe oya botami na mama mondele mon bébé belge, nzamba pambola yo vraiment. Merci na binonyo surtout, merci na Arlette mototo, bienvenue mototo, na papa Edo motema ya bienvenue mototo. Mireille Makengele motema ya elle ma pitu bichuangu motema ya généreuse. Vraiment la pesi bino ba merci et belle nzamba pambola bino vraiment bino ba tout vous soutenir. Chaîne ya Kelly Joyce TV vraiment nzamba pambola bino bo kende liboso. Modèle bomoni vraiment babi okoko ko lata ngo buka mapeka. Okokipe ko bongisa ona ndenge nyoso tu yo lingi soki yo lingi vraiment ozo changer karande bomoni mama Joyce e bosuna lata ki ndenge msusu siko na balusi yango so ndenge msusu donc soki na lingi pe na balusi yango so na ndenge msusu balobi ezo uta epa ya Juliana mama Juliana vraiment babi mwasi ya pembe mama Juliana oza na bezo ya liputa na yo contacte biso na Kelly Joyce TV vraiment bokozwa mitel ya bien bozomo na vraiment ya kitoko mweza na mpe moins cher kitoko mais moins cher olati mama bongisa nzoto non babi femme africaine donc foko lata ra kitoko moi si foko bongisa nzoto non olata kitoko vraiment ende olati bo ete payé couleur ete ozo bima boye vraiment na mindele bazo lula yo na nzela ba couleur eze belé oyo mama na biso azote ka vraiment benga biso na Kelly Joyce toko pesa yo ba information yo surtout vraiment li solo ya lelo to ye ko beta epa na bino bandeko émission na biso eza live te émission na biso eza première fallait eza la live tellement bandeko msusu ba benga mais eza première vraiment moyen eza te ya ko sala live vraiment makamu elekinga ebele ya ko sala eza problème te bandeko nanga li solo oyo vraiment toza na besoin ya conseil na bino bo benga biso bo tchela biso ba commentaire et ça la biso vraiment bien ma case et ça la biso bien ma case ne connaît biso ya moi si a koyoka vraiment azana besoin vraiment ba de kobo aider conseil ni bokoki ko pesa e maman na biso benga kinga azana Londres a benginga a pesinga li solo nabi na yebi maman la nga wana vraiment na yebi azam tumoko o na koki ko you know to koli na ensemble mais makamoye la ka bateur a benginga nga pe na pesa conseil na bité na beta pe li solo na tunaki abi na ngapomti mama betela nga liso na zama na za vraiment na besoin ya batu ba pesa nga ba conseil pour na yebite na sala nini eza vraiment pas na ba réalité o ezoleka mikolo oyo na ba famille na ba friends donc eza vraiment pas mama na bisa bengi biso na Londres alobi na nga mama Joyce betela nga liso o vraiment batu ba pesa nga conseil pour na yebite na sala nini na si na lembi mama na biso ayana mboka oyo na age ya mwana mke ndeka tolobi na age ya mwana mke ayana mboka o atangi ba class na ye vraiment na mboka oyo ti eyo koma ke na mama moko azalaki na université ndeko ezaki first year donc ane na ye aliboso akotaka université mbali aye po aye obala ye ya mona ki deja ase akoli na ye deja ase akomi na ba koleka deja ba 20 ans akoki kobala na ye donc atakou taza na uni ezo kangayete po abala na ye mutu pa koki ko bala na ye afani na ndako alibala na ye apres azo tanga pe mama na biso aya na mobali vraiment na koba na kochange modele nanga vraiment botalaka ndenge nini ezosala nakoki kotya kobuka mapeka ndenge nyonso tu nalingi na koba na kochange modele nanga vraiment bokoba jealous po boya osomba oui après yo sala mama biso akuta na mobali na ye na uni donc na uni université côté bazalaki kuna ayo kuta na mobali na ye basali pe lokola bayebani babite mobali alobi na ye obima na famille mpona ya obala yo mwasi pa alobi mpona meza te mwasi ayo omema mobali na famille na ye ya mwasi asolo na papa na ye na mama na ye
Ningizala kaka, papa na bango a tomboka alobite yo oza na université jamais kokiko ko bala sikoyo. Soko bali sikoyo vraiment na zota la air pour air ya bana zoko kakalati na zoki nozo bana na classe. Papa na bango a tomboka alobi yo oza na université jamais na ko linga yo o bala. Pour ceux qui ont vraiment et qui ont bien été aussi sa classe, na yo te ont classe, ils ont la vraiment ma cam, ils ont été posa ya posa la te. Il faut oser la ti, er aussi sa classe, après na si mande au bali. Wana ezo kipe bisote. Maman a bisope ayaka koyoka, jeune fille n'a yo yoka, et yo sala ke ayo sur la pena mobali. Mobali karandenge zala ra, ok, problème ezate, koma ki mobali, ayebani na famille a moi si mobali ayaka pe. Ya na famille ya mwasi après azonga kanai e komaka jour moko boy papa na papa ya mama na biso oyo mobala kenaka na famille na akine kotala famille na akenda kuna papa bengana na nda kwa bani ko finga nini boy vraiment na keli just to finga rate bani kona keli just to finga rate za chaîne ya onzambe to finga rate papa bengana mobala lobi na sina yebisa yo na mwana na ngate donc awa ko yakate makolo na yo kata na mwana na ngate papa bimisa vraiment makamu moko ya bien te afinga papa na biso na ndenge ya mukete mobali pa lobi oh fami open na kota na moni lokola eza bien te oh fami ndeni ni boye papa bokilo akoyoko finga mwana oyo azoya obala mwana na ye yo sala ke mobali asepela na ngote bino mo boye bika bana bakoli na mboko oyo vraiment eza pasi Ale, eyo sala ke papa na biso ayoko kabwana na mwana mwasi oyo vraiment abinga fami na fami onga na lingina yo bala fami na vraiment na moni ngai mwaete simbate. Eyo sala ke bakabwani. Bayo kabwana mwana biso pe a continue na yepe ba class na ye. A continue ba class ayoko mana deuxième donc second year na ye. Ane na ye ya mibale ayoko mana second year na ye ayoko tana susu na mobali msusu. Era yokuta na mbali msuso yo sala ke mbali pe alinya bala epe kaka mwa sa ngapi na ba chance akesu kwa ku solution na papa na bango na mama na bango papa na bango alobi na loba deja yo okotika la ko bala te suki na no si class te ngana ko linga mbali mako te aya awa aya ko bala yo suki yo na no si class te po ekosimba te mwana mwa sa alobi oh mobali ya liboso ayaki aya ko bala nga olobi ke fona si sa na class na boite na zota na sisi deja fait chier donc année ya liboso na silisi bande ko lingala année ya liboso na silisi sikoyo il faut na za siko na second year mobali ya liboso ofinga ye obengana ye yango ya ko sala kingana ye to sani nini tokabwani siko tokabwana na mawanzambe atine nga mobali mususu aye sikoyo ayako balanga olobi karake na sisa class ok problème ezate ngana osola naye asisa class me makambo oye salama na mbali aliboso esalama isute po vraiment ya libose salama na lubaka te ya touro vraiment soki salami ekozala vuma miente etikali pe na tikali na ane moko pona sisa class botika ngana zala naye komsanga mmo na ineni na osola naye po na fanda na eti na osi sa class comme ça bongo to bala na koksa o bino ba parents bo linye papa pa alobo ke problème te mama pe alobo ke problème ezate eyo sala ke mwa si pe akia solo na mbali na eke tala ninge zaka aboyengai efona tanga na ona si sa lokola petika na mwa ne moko eza problème te yo koki na onko zela kaka ngai na si sa class apo na simande to koyoko bala na mbali pa alobo ke problème ezate to continue ka lokole tikala na mpa ne moko eza problème te mobali abatu pe abani na yoko zela bazo continue pe na mwasi eyo sala ke nde kona biso ya mwasi mobali kaka mobali so ka benge oh nenge ni yo papa na yo abenga nga na telephone afinga ngai azozwa no numero na nga wapi so ki papa na mina benga na telephone azo finga nga mwasa lobi oh papa na nga benga na telephone afinga yo na ndenge ni yabi papa na yo azo benga soka benga nga na telephone azo finga nga tika mwana na nga soko continue na mwana na nga na kosala yo mabe na kotindela yo batu babo mayo boye boye aibisi mobali aibisi mwana mwasi soke zo continue boye lokole komike akoboma nga soki ndenge ni ngai na kozwa ba nini soki abenga lesusu na kozwa na ko record ye comme ça na mema makamne sotu e pa police mwana mwasa lebe oh, yoko sa anon boyete nga mwana kesura na papa mwana mwasi akia solo na papa na mao
oyo makamni nozo sala yabi makamni nga nosa oyo zo benga fiancé nanga oyo bisaka ye ke atika nga so ratiki nga to sala ye mabe boye boye okoboma ye boye boye yesu ka kom na niveau ke fois ke n'est pas police papa tomboka alobi d'ailleurs nde za boye pende oya ke na mbali wana nga na sipela ke na mbali ngote aza mbali moka ko kota na famille na biso te mwana mwasa bi o ambala akota na famille na biso te na ndenge ni aza mbali oyo alinya bala nga mbali libosa ya boboya bobengana yena telo bobengana la yena yebate yami bale aye lisusu donc problème lisusu bon sko makamango ezani mobali ngo akokota na famille na bino aza mobali ya ndenge nini ponga nazo comprendre te mibali nyoso bolingi o class class na boy te na lumbi na obala te na fanatina de la classe tuko komisu makamu susu ndenge nini tellement papa vane ko menacer et comme que papa na mwana baba na vraiment ko solo la susu tesko mobali oyo pe na mwana na bango e comme que problème po papa na bango bane ko menacer trop na téléphone mobali yo mona ah tika kana tika nanga mobali pe na mwana mwasi bayo saa nini bayo kabona na bango bayo bebana mwana mwasi vraiment azaki ne lo mona mtu ezaki bien te vraiment papa na bango ko me ko contrôler ye boye boye yaki ko sala ke mwana mwasi ayo ko longwa université ya na Londres ayo ko move na nini msusu na mboka msusu po aya ko tanga donc ezape msika te na Londres mais asala e bongo kaka na mbata o apasaki kaka na papa na baonde makamne selika mbala libosa yaki bafingi yake mbala mibala ye abite na kena ko continue université on a si ça so na silisi après ce qu'on a koya comme ça toujours sur la makam msusu et sala ki ke mwana mwasi ya muvaki ayo kufana na city msusu era fani skoyo atangi second year pe yo sila ayo tanga nini third year assist pe class na era assist class pe azum sala na ye era zupe musale yo sa ndeni ni akutani siko na mobali kote pe babane ko sala kota zo sala azo sala vraiment musala na ye ya bien a permettre ngana lo bate vraiment bli msi mwana lo bananga ezati azo sala pe musala bien kutani pe na mobali wana pe asengi aya ko bala e pe kaka nde kona biso ya mwasi na minute oyo aza na 35 ans akokisi deja 35 ans na minute oyo vraiment yo sala ke akuta na mobali pa le bike na yo bala mwana mwasi le bike pa mezate na ki na swana ba para na nga yo seka ki mwana mwasi asolo sus na ba para na ye ndenge za boye ngai liboso na ela rabino mobali liboso bobo yaka fona si sa class bobenga na ye tina bobenga na ye banate ya mi bale na ela bino mobali mi bale ndenge moko ka rabosa la ende bosala ya liboso akenda to boya ya mi satu na sisi deja class nde eza boye na zupe deja mosala naza na ndako na nga na zosala makambo nyonso tu nga moko esengi sikoyo ifo na bala mobali amonani aya kobala nga abi papa atomboka abi te yo deja mobali ya liboso tolobaka fosi sa classe eza mabete bokabwana lokola biso bato bengana ye akeza problème eza te ya mibale toya aya awa toloba fo asi sa classe osi sa classe osi sa pe classe te tinde bokabwana problème eza te ya misato lisusu osi lisi classe biso toboyi te ndenge osi si classe ozupe musala mais biso ifo nanu yo okipe nanu biso baparent bandeko na yebi te makambo oyebi na tali na fani na bi donc makambo aboye pe na poto ezalaka mpona yo kaka na congo ya msu boyeboye me na poto awa vraiman lisolo ndeko abeteli nga nga bi makambo ya boye pe na poto ezalaka ozoyoka mpenza oyo baparent boyeboye eza vraiman mpasi baparent bochange eyo sala papa alobi ote me papa na mama balobi ote ndenge eza bongo jamais yoko bala sikoyo tolinga ko si sa classe ozwa musala e ozo musala ifo nanu okipe na biso ba parent ko kipe biso ba parent na ndenge ni ifo nanu osombela biso ndako donc azwi la bango ndako ya mortgage na Londres bino bomoni ndako ya mortgage na Londres za combien ifo luka no deposit na nava ozwa ndako ya mortgage ba parent balobi ndenge osi si classe bongo ifo ozwa no ndako ya ozuli biso na ndako ya mortgage na komo na biso moto biso kito bana kufuta pa meza te yozule biso na ndaku ya moke jo someli biso na ndaku olukeli biso voiture ya bien o ezo rene mikolo oyo apre na sima soki robala na yo obali na yoza probleme te po soki obali siko ekozala ke mbongo na yo nyonso tu ekozala ya yo na mobali na yo na bana na yo po biso toko benefise ne loko moko te ata tolie mbongo na yo ya libala ezaka ake to benefise ne loko moko te wana eza normal mpo baparent fo balia mbonga libala ya mwana na bango mais oyo ezosenga ke yo fo osalela biso na place ya mbonga libala te
biso to sengi avant yo obala il faut aussi mela biso mo ndaku ya mortgage zuli biso ndaku après na sima osomeli biso voiture o ya bien onga na mama na yo to koba na otambula nango o to yebike mwana biso mtasomela biso ngo na ndaku oyo kosomela biso ofanda to fana na ndaku wana oyo koba na accept so ke ndaku oyo mwana na biso mtu asomela biso ngo abi mwana mwasa lobinga na zo comprendre te abi na sololi na papa na sololi na mama abi ngala ina mboko mwana mke na koli ana tangi ba class na nga awa ngazo ki na ozwa ndaku ya mortgage na ozwa ndaku ya mortgage na ndenge na ngai ubia na zina ndenge na na volonté na nga mo na somi na che ba para na nga ezate ke ba para na nga fo ba obligé nga ke ndenge za bon avana bala na ko bala te avana bala fo na somi la ma ndaku ya mortgage li bosse za ki mobala li bosse o te fo si sa na class ba benga na ye mobala mi bala o te ifa tanga na na si sa class ba benga ni na sili si class na zupe msala ya bien na zo sala siko na bala te avana bala fona zula baonda ku ya mortgage nda kwa mortgage ya fona somba deposit na londo fona kansana deposit na londo ko zala combien fona kansana na somba nda kwa fona someli bango voiture o eza ya bien zo bi mami kololo ya onde ko na biso mwa sa lobby en tout cas vous mabo edenga na yete na sani donc na yebi pete na yebi sipe mobali ngo pete na yebi sina mobali ngo te makambo ezo leka na ebite na ebisa mobali oyo kendenge zapo ba parana nga ba bengana mobali aliboso na yami bale yonde ya misatu ube na ebisa yeke makambo ezabo ya liboso ba ebisa nga ke fona nuna na sisa class ba bengana mobali aliboso ya mi bale fona sisa class ba bengana mobali ya mi bale ya misatu o yo ya misatu ke ifona nuna sombela ba onda kunanu so na somi ndaku te ba ko, na koki ko bala te abina ebisa yeto na sala nini o ba parents nanga na yebi ke soki na zu deja mobali na memi yeku na pa na bango ba kubenga na yeka nde ba benga na kayo oya liboso na yemi bale siko nga pena na ajo na komi na ngo na age ya 35 ans nga na ko bala te siko na zela kati na kusomela ka bango nda kuna kusomela bango nda aneni na mpisi ko zanga combien de temps pona kansa mbongo ya deposit pona somela bango nda alobinga na zo comprendre te bande kuna ngabo edinga vraiment bo edinga na sala nini ye kuta lobike na kene ko luka batu msusu ba ya kobima na libala langa ou bien na kene na nga ko fana na mobala onda ku moko abala ne ngai te ou bien na sande ni pona moni na minito na zala mbongo ya kusomela ba parents na nda ku te na zala mbongo ya kusomela ba voiture te siko na sala ndenge ni ba ngo ba lobina ku kiko bala te kande ba epsinga kena ko bala te ti er na sala bango o bango bazana mo posa na bala pete pona yebi ba parents na rende bazali jamais ba ko permettre ngai na bala soki na na sala o bango ba singa na sala te pour yebi ali boso ba sala e bongo ya mi bali ba sala e bongo ya mi sat pe baza capable o sala ekuti ko leka o ba sala ki li boso po kaka nyoso wana mo bala nga sani akima alo wina zo comprendre te mama o yanga za mama o yanga o ezake bosuki papa zo boya nga mwana na ina bala bongo suko mama eloko nini mama zo sala po akiza papa mtema bi mama na nga komaka lokola papa soki papa lobi o bala te ye pa bakisi e o bala ka te ti o kumemela biso makambo biso toza na ngoposa suka lobi na sina kom da mkolo 35 a mwana mwasi deja 35 a na ajo age ya 35 a nano bali te donc ne ko bala kambula ni soki o ya kei ni ne zo laksa ke msusa ko ya yanga lo bibo edenga vraiment bo edenga bo edenga bo pesa nga ba conseil na sala ni bande ko o batala ka Kelly Joyce TV vraiment emission za life te emission za life te vraiment za première bande ko nga bo tchela nga ba commentaire bo tikela nga ba commentaire ebele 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 to edenga ko na biso a sala nini a bo ya mobali to asalani aboya mobali ou bien akino fana na mobali ndaku moko pona ngala eza bien ta ke fana na mobali ndaku moko lokola na babala nite sko ba parents na epe moya ba leza te sko mona mwa sabi ke so ke za bo ese ke fana anda ku mona na ko yebisa mobali mkamnyo so tu o esalama ya libosi ya mibali na o ya misat comme ça na ke na kino fana na e comme ça ba parents ngope toka bwana ka bongo vraiment bo chila biso ba commentaire bo benga biso bo aimer vidéo bo partager vidéo
vraiment to stopper ma kambo ezo leka mingi na ba famille na biso tozo comprendre lolo nezo salama au moins na facture moi na linga bala tala ba tie facture au kanza muto bazo teka ye ya ko teka donc bazaki bazaki na besoin na yete bana bota mako babandi ko calculer bilo onyo surtout ba bimise ti ya komina aja mukolo na yo bete la bina le soleil ande ko mwasi naza ko na facture liste ba senga ki ali bala na ce qui a permettre nga na otia nga ce qui a permettre nga te to lo bakaka po bino mo boye na kata liste komba ba famille za la kawane msu famille ba ye bani pe tala liste ba sale li mwana na bango alo bina zo yo ka ku na so ni pona ki opesa mbali am oye za liste lo msu su to roya na ngo vraiment makamin ba famille bazo sala na zo tala era ya bandeko makamini ba famina biso bazo sala yango bozo teka bana to bozo sala bango nini po tozo comprendre le souste mwana linga balo lingi mwana balate o foze la ti okok sa 35 ans foze la ti okok sa 36 ans mwana mwasi na age ya 25 ans nan fiancé fiancé te nani nani te yozo zeli sara eti 36 ans bon ce qui me balle on va ke na bonza bazo pese chance siko chance na yo zwa ok bino siko bozo kanga chance na bozo kanga après ce qu'on a comme que a comme na 35 à 36 ans les balles zo ya lisusute ondo oh boy menzo rate bino bat bokanga e vraiment va parents bo changer botika bana na bino botika bana na bino vraiment babala ba enjoy li bala makamba boy vraiment eza malamu te eza bien te vraiment go changer bo changer bo changer nga pe na pesa e conseil nga me na memeli bino bati ya Kelly Dress TV vraiment boya bo komela biso bo benga biso to edende kona biso asala nini po ayebelo ko akoki ko sala te na minute bo merci na bino nyoso to bozo landa Kelly Dress TV nzamba pambola bino vraiment bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner massivement bo s'abonner vraiment na Kelly Dress TV et ko sala biso bien bo partager bo tchela biso ba commentaire et ko sala biso vraiment bien nzamba pambola bino na pesi bino nyoso to ba bizu ba to bolanda kanga bino nyoso to ba to bolinga ka mama Joyce vraiment bambo te bele nzamba pambola bino abaxela bino ya ebele ebele boze ebele vraiment so na bina bana otanga lelo ti lobi non si lisate mais na tanga ka te pona si sakate vraiment nzamba pambola bino to muna na mbala ya sima bye bye.